Mbote na bino nyonso balandi ya Béton Info ezali bongo ngai oyo ya bino Ritiana Kajala beauté de la presse moi ça kimisa ngungi na YouTube na pesi bino nyonso mbote fidèles internet et téléspectateurs bozala kawana branché pona kolanda émission na bino ya ngai mwana mboka Ritiana Kaja na pesi mbote amo boss Ripe Kisombi basalami ya trop na les grands caméramen Biumbui basalami na ngai ya trop Linikin ne tombera jamais les vies à Congo balobi les vies à Congo mouvement les vies à Congo aussi l'État UN, bisous nous lutter contre les antivaleurs, tout ça derrière les visions des chefs de l'État, on a Kolanda, oh Yazolinga. Alors on a pesi bana na les vieux Congo bambote, à ma maman chérie que j'aime beaucoup, maman Lydie, na pesi yombote bisous kozolanda ngai, na baona sa bayebi nga balinga kanga, basalami na ngai ya trop. Na pesi bino mbote, bo partager ka émission na ngai nde osala ke ngai na umela wana. Donc bino bo s'abonner massivement, bo partager nde osala ke ngai na umela wana. En tout cas na senga na bino nyonso bolanda ka émission na nga bo partager ka oyo komeli bango te ekomela bango lelo na ye lisusu kosala banalise comme soldat du peuple nazaka toujours wana mpona kopanza sango oyo ezoleka actualité ezoleka na tous les 4 coins ville province ya Kinshasa nini ezotambola na mboka na biso te na ye lelo par rapport ya makambo ezoleka na mboka na biso bandeko na ngai. Oui, tomoni makambo oyo bana ba écolière ya école Saint-Georges basali toyebi ke eza mabe sextop wana basali eza mabe mais oyo ekende kozala très loin ya ministre ya éducation de base ba décision na ye azwi penza eza malamu te. Oui, bana basali mabe basali ba sextop ba partager na ba réseaux sociaux. Alors esengi te ke ba exclure bango na tous les 26 provinces ya République démocratique du Congo. Ba inscrit bango bazwa lisu batanga te tant que ministre hein o yaza ministre éducation de base akoki kozwa nini idée wana te initiative yana te ya koloba ke ba inscrit bana batanga lisusu te non. Oui, basali mabe mais zo senga nini ba rééduquer bango bana posa ya encadrement bana posa ba psychologue batu mo be balandela bango. Oui, malgré tout que tous monde makambo ezotambola te na mboka. Est-ce que ndenge bana wana basali est-ce que ça faute na bango d'autre part tous rejeter faute kana bana wana mais lelo ba parents ba comment otika bana les sali na bandako moi il y a 11 ans aza déjà na téléphone elle fait de n'importe quoi il fait de n'importe quoi na téléphone ba réseaux sociaux bana balala raté donc faute ngai nazo rejeter faute na ba parents oh ba tolérera ka bana bango bana na ba téléphone et puis nazo couper cette sous-faute na bancadreur ya ba école bancadreur ba comment seka na bana ba comment ça buzo bana même bango moko don ba professeur bango moko ba préfet baza ba mibali ya liboso ya bana ba élève na bango au mon préfet azo bimana élève na ya première secondaire tozo mona ngo même sur des réseaux sociaux même na ba actualité na ba journaux tozo mona ngo ndenge makambo zo salama. Alors bana baza sous na bangité parce que bancadrer bazo encadrer bana mabe classe ya malunga ezate classe comme ma solo bana ba oya na kata classe pour bazo cours bazo sous cours te ozota mona ndenge zo seka na professeur au konzimate mona zo benga professeur vie olobi nini vie betaka bien ko vie bona bol biso moto leki na to yebi o ezoleka na ba école na ba écolier na ba professeur na ba préfet na ba disciplinaire ya école. Alors faut tonga no jour rédité ezali na ba parents ezali na l'état congolais na biso bana lelo soki bazo beba par rapport à l'état bazo ba mesure moko boye ya malamu pona ba réseaux sociaux oyo bana ba komi kozwa culture eza ya biso te biso toza ba africain toza batu ya soni biso toyokaka soni mais o bana bazo sala ekomi koleka mais o biso to regretter makasi toyebi ke ezali eza pasi bano ba bebisi ba saluer image ya République démocratique du Congo ba sali image ya ba parents na bango bisika ba uteli non ezo sala pasi to ndima kité ke ba adolescent ya niveau wana ba kokosala makambo bano ba sali ya Saint-Georges mais ce n'est pas dit que ministre hein Tony nani moi okoki kozwa décision bongo te droit de l'enfant existe baza bana hein bana bakoko beaucoup outina bakoko pesa bope punition mo boye peut-être bo sanctionner ba pendant une année bakota ngate boko sala ba manière ba méthode des belé penza o boko kozwa ba mesure pona eloko esalami mais koloba ke bana batanga te na République démocratique du Congo bo baby si lisusu wana bongisi lisusu te wana bongisi te monsieur le ministre hein wana baby si kaka décision oyo penza ozwi wana penza eza malamu te mais c'est Tony Mwaba ni décision wana ozwi penza eza malamu te.
alors yango tozosenga omeka mpe pour revoir kotala nini okoki osala bana na baza na posa ya rééducation baza na posa ya encadrement moko ya malamu oui tozosenga na bino surtout l'état baparents bino surtout baparents éducation de base erataka te boyeba koencadre bana bino boyeba ekolo nini otinda mona ntanga boyeba ndenge nini tomonaka awa na ville province ya Kinshasa babibliothèque ezalaka mpenza mingi te biloko ekoko ede bana mpenza banini eza te awa omoi bakuzu ezali bahotel ezali ozomona mwana ya uniforme mwana aza na uniforme azokota na ye na bar même bana bauti osala examen d'état a bana basisi osala examen d'état tapage ya dégâts bapasoli bauniforme baza na babar ambiance comment l'état congolais nazo comprendre te incompétence ya la police nationale congolaise nazo comprendre yango te comment mwana ya 6e auti kosala examen d'état na kati ya tchétché na kati ya baboîte ba night club na uniforme bazosala batapage nocturne l'été eza wana ezotala bango bana bazosima bana ya classe imagine bafinaliste na bagene na babombe bazomela l'état non police congolaise bango baza wana ka mpona tracasserie bango baza naka 19h bamoni mwasi na mobali na kwe bakangi bamina mwana ya 11 ans aza na boîte oyo système bango bakomi kolokota balobi kilelo bana bakomi na makambo ya kilelo bana bazobeba parce que ba réseaux sociaux ebebisi bana faut eza ya baparents faut eza ya l'état congolais parce que bazozwa soin ya koencadre bana ya koéduke bana malamu te ozomona mwana ya 12 ans na tchétché ozomona mwana ya 12 ans d'hiver omona samedi boye telema na barre de biso omona bango bakangami groupe de 20 groupe de 15 baloué ketch tapage balati ndenge moko surtout kolata bana baadopte novelas bana baadopte culture eza ya biso te biso toza baafricain en plus toza bacongolais toza na respect mais bana baza lisusu na pudeur te mikolo bazoyebana te bana mike bazoyebana te bana babebi bana bazosala ya kilelo mwana ya 11 ans na 11 ans bazoboka na basexy tape na réseaux sociaux ezalaka te di jamais vi biso to tomanda kola toyebai makambo wana te mais lelo mwana kaka na snap ye wana kaka boye na iphone 11 iphone nini lelo bana bakomi kaka na vie wana alors tozosenga na la police congolaise botema surtout na babar na bakuzu okekuta profe na mwana classe na élève bana classe bakomi okota na uniforme akoti na ye na hotel tozokende wapi na mboka oyo avenir ya lobi eza ba jeunesse lelo jeunesse eselase nango mitiki na bombe lelo jeunesse mitiki nango tala buzo bekomi kokende ntina baekole en plein uniforme na kati ya salle de classe bana basala sexe tape l'état congolais oza wapi botelema jeunesse ezokweya jeunesse ezobeba l'avenir de demain c'est la jeunesse d'aujourd'hui boza wapi tozosenga na son excellence président na biso Fachi Beton papa de que to biso toza derrière sima ya vision na yo olobi état de droit olobi que oza na posa ya kobongisa le peuple d'abord tala nano likambo ya bana oyo lelo bazobenga makilelo oyo bana babebi justice eza te encadrement ya bien eza te éducation ya bien eza te bana bakomi na makambo ya ba réseaux sociaux bana bakomi kana loyenge jeunesse ezobeba lobi banani bakosimba ntango bino bozokoma na kimobenge mpo bana nde baremplace lelo bana kotala bana babebi omona mwana ya 11 ans akatisi suki atie batentire jaune atie batentire rouge alobi kilelo bana batanga lisusu te bana baélève baécolier bakoma bamaster ya bapréfet bakoma bapetit bitinda ya baprofesseur aza na mwa chéri na ye atindi mwana classe kebengela ngai yaya 6e lelo tozokende wapi mabe lisusu ezosalama soki bana na bakomi ntina baniveau wana ekole biso toyebi mwana azwaka éducation de base éducation na église éducation na école mais na école babebisi lelo bana même vendre na baéglise na biso lelo bazotambola bien te omona pasteur na bana nyonso na basere nyonso jeunesse nyonso ya bafille nyonso ya mike ya église bamakango ya pasteur donc tozosenga na justice congolaise les police nationale congolaise bosala mosala bokotaka na babar tozongisa système ya kala ndenge ezalaka soki minere 20h ebeti bakangi minere bakei na ye famille eki kolanda ye kuna toza mpe na mposa bozwa bamesure ya malamu un général kasongo zwa bamesure ya malamu mpona bamineur bamineur bakotaka hotel te bamineur bakotaka babar te bozwa bamesure ya bien ozotala 23h mwana ya 11 ans 12 ans na kati ya bar fo botindaka baargent na bino bakotaka babiro de bakotaka na babar bakekuta bamineur alati ya moitié ni pudeur eza te bazobanga te mwana ya 11 ans na papa ya 80 ans c'est pas normal lobi ezobeba alors tosengi na
na chef de l'État aluka penza aluka bongisa kotoana po babiloko aboeza soni eza ko sali image ya mboka na biso koyoka pasi ba parents batina ki bana batanga batina ki bana po babongisa avenir na bango ya lobi komona bano yo basali image ya mboka na biso na kosala ba ser stap na ba réseaux sociaux mais tomoni ke za mabe mutu moko ta sepeli na eloko bano basali mais ministre Tony Mwaba décision oziwana eza malamu te droit de l'enfant existe bana wana bazana besoin ya ba encadrer ba recadrer bango bazana besoin ya rééducation baza batu bazana droit na bango ezosenga ke ba vivre malgré tout ma bezalaki mais bazonga na ba pan de l'école ba meka pe ko éduquer bango moralement hein donc peut-être dans la cas jeunesse bazo se laisser faire emporter na ba novelas bazo s'emporter na ba magique na ba makambo belé ba i donc bazo ko adapter ba oyo ba doctrine za biso te donc bazo ko tsango mais ba mesure wana décision wana penza monsieur Tony Mwaba eza malamu te to tala lisusu makambo oyo ezoleka na est du pays ya mboka na biso eza passe pe mawa lelo tomoni ba chinois hein ba se déguiser ba komi ba homme noir juste ka po ba yiba ba minerai ya mboka na biso na est du pays ba koma na bango ba tumwini donc ba se déguiser na bango oye ba teke o aza chinois adese tout la musi ya zaza ba kimi bakimi batiki ba noir ba chinois ba silisa ba richesse na biso minerai nyos c'est comme ba chinois tala na niveau biloko wana yango to pesi chef de l'état Faci Beton merci matondi mingi misala zo sala oyo la kaki bana mboka yango ezo monana pour état de chaises au tiers na est hein au tiers biso état de est pour mungunia badongolo miso e balingi toujours ko luka kaka ko richesse na biso na l'est du pays papa Faci Beton ou mela na état de chaises oyo tena est du pays pour na kimia oyo tena kata mboka na biso ah c'est à féliciter ba leka ki ba yibi basali eloko te batiki mboka kaka na zéro tongo tozo teleme la système ya kabiliste to telemeli yango tour état de droit tozo mona misala papa sur 100% oh mona mboka Faci Beton président ya Mbinga a prometaki biso na discours na ye tour to moni déjà 80% banzela yango wana ezo salama gratuité bana bazotanga lelo est ezo zo kimia par de ces bravo na sima vision toujours le chef de l'état oh Faci Beton umela na yo pour l'état de chaises tozo senga penzana bato ba faire de na biso ba yeba ke bato badongolo misu balembi na nous te pour la penza makasi pour ko telemela biloko ezo salama na l'est du pays ba o bazo kupona bazaba ndeko na biso chef de l'état to pesi Faci na biso Beton merci pour na o azo sala si 100% na 80 so yango les autres moni ba gratuité banzela biso moko micro ya Beton info to zalaka toujours wana sur le terrain pour no lakisa bino au moins na mboka Faci Beton président o azana souci ya mboka président o azana souci ya jeunesse président o ayepo na ibate président il état de droit président ozo bongisa ibi question ya ko iba pa tonga wapi so ka 100% za kaka pona mboka ko ngala lokola ba miyibi o ba yaki ate ba 100% ba 90% ba tela mabenga na bango 10% ba sikeli mboka po ba peuple ba nyokwama insécurité zalaki ba zele zalaki te musana bango ka ko yiba mais lelo bino miyibi boye ba ka état de droit zali bino mutu ba gouvernement oh nani yeba que justice est état de droit o meki ozanango kraka ezokanga ezotala te o ngaiya makabaki ya wana makambu intouchable bazati za nani ni au-dessus de la loi hein la loi est dire mais c'est la loi c'est l'est doit aller cède mais l'est qui loi ezaka makasi alors peu importe oyo ko sala yeba que justice est toujours na sima na yo Faci Beton azo sala ba jeté musala ezo salama c'est à féliciter pesa président Bonon to mona te toza na 3 présidents o bazaki na souci ya mboka Kasavubu Laurent Désiré Kabila et puis na mona mboka Faci Beton o ayé na 3 ans to moni na 3 o basali 18 ans to mona loka malamu te na 18 ans na bango 18 ans na bango yaki bango batonga ba villa batongela biso bakinga kati bakomisa kinga kati na bango ba cimetière basalela biso bangando po baliaka batu mais to moni chef de l'état Faci maboko pemba boya makila ya peuple congolais tanga ozo pouvoir na ina minduki te ozo pouvoir na ina makila congolais so pas ozo pouvoir na ina tranquillité si lelo oyo na moni ba peuple congolais bo mituna bobi makambo eleki na Guinée ya président Alpha Condé ndenge ba enlever ye
Est-ce que quelqu'un peut ça na kati mboka Congo jamais ko ça na biso na RDC parce que président Fachi aza président Kimia oza bo continuer na makila te oza président Union africaine azo télémer la dictature président nyonso koya na Afrique na idée ya dictature et ko simbate président na biso Fachi ko komela te parce que pouvoir na eza ya makila te UDPS élité 37 ans pour bazo le pouvoir oyo papa Fachi papa Tshisekedi alita na minduki te alita na makila ya peuple congolais alita na biki na papier yango lelo UDPS longa na biki na papier alors jamais likabo esalami na Guinée kotika la kosala parce que Félix Tshisekedi n'est pas un dictateur atika jamais cause la dictateur ya comprendre kayoka ka base na ye yango wana to senga na bino bozala la kimia bana mboka Fachi beto akozala élection batebele ba mituna est-ce que l'élection de 2023 oui élection de 2023 ezali attaque bato ba mituna recensement ezali ezala te élection ezali tolobaki na machine IDPS kendaki na machine avec machine IDPS elongaki ata sans recensement IDPS ekolonga ba ko renouveler le mandat na bango parce que misala mona mboka Fachi beto azosala ezomonana nana ko boya ngo lelo papa ba ki bana 5 6 nanda ko otanga te bana bavani na bandako mais lelo bana nyonso ba otanga gratuité to moni alors Fachi ko umela ako renouveler mandat na ye 2023 yende ko gagner l'élection parce que aza président o ya lingi pe aza président o dans souci ya peuple congolais aza ozo sala makambo tozo mona biso moko na bino alors bana kin ba o boza libanda ya mboka ba boza boza tranquille parce que biso to ebike UDPS est parti à Kimia Batomaye mitu esalaka na élection et machine recensement ni les alate UDPS ekolonga UDPS pesa polote et pesa mbongo te ba leka na élection ba gagnant alors bozala na bino Kimia Fachi beton azawana lelo monte ko azolite toujours na ba président ba dictateur lokola ba Mobutu lelo ba Kabila patika bokondi UDPS ne telemelaki c'est un dictateur ba lokola ba banani mona nani oyo biso to botami te ko kuta e kaka sasu lelo zo triplé akomi kutina ko triplé excusez-moi akomi ko triplé mandat na ye banda to leba kaka ye kaka ye nde sasu c'est un dictateur azo renouveler akomi si Congo Brazzaville royaume mais tala lelo Fachi beto ye na idéologie na vision ya malamu ko telemela ba dictateur ya ba président africain le batika kozala ko s'imposer les cas sala élection au gagner na maponami au bengami président au renouveler mandat na yo sili au céder pas ya mosusu c'est ça ndenge toza na poste nango toki melisumbango esika ya mwana mboka première dame Maman Olive Lembe alobi état de droit ezaka pona batu ya PPRD na FCC non c'est pas vrai parce que nini bazokanga kaka juste batu ya nani oyo ya PPRD ndeti Willy Bakonga non état de droit ezaka pona batu ya FCC te eza pona batu ya PPRD te lelo oyo soki maman Olive alobi ke état de droit Fachi azokanga kaka batu ya PPRD c'est faux et archi faux po tozomona bana ndeti mwana mboka Etienne aza moko ya ba IDPS mais lelo état de droit ekangi pour dire que Fachi azotala tozala mukongo ozala muluba ozala nani soki osali mabe état de droit et justice ekokanga yo maman Olive likambo lobi wana c'est faux archi faux Fachi azokanga kaka batu ya PPRD azokanga FCCT état de droit occupé te yo sala mosala na transparence mais soki ozosala na moyibi système ya kabila ba kabiliste régime kabiliste soki bozosala yango yeba ke état de droit eza li wana pona ko sanctionner batu nyonso bazoyiba bazodétourner mbongo ya l'état bazosala corruption mona mboka Félix Tshisekedi Fachi beton azotelemela yango tozomona eteni lelo azose retrouver wapi est-ce que ça moko ya ba IDPS te oyo maman Olive yo kotelema oloba ke Fachi azosala mabe azokanga batu ya FCC na PPRD c'est faux archi faux maman mobali no asali 18 ans na pouvoir asali nini régime kabiliste dakika koyiba koboma makila ba détournement mais lelo lokola Fachi yena état de droit comme mutu mabe lelo lokola Fachi yena transférence aboyi ba mbongo ya caisse ya l'état azana posa peuple congolais et le peuple d'abord
slogan on a balobaka le peuple d'abord souci na ezali le peuple tant mona ke tant ngaki na prix sine balobaki Fati papa lobaki le peuple d'abord Fati zo lutter pour le peuple d'abord ça le système kabiliste te maman Olivier et le ko wana lobi wana ezafo et achifo to telemeli yango parce que moi na mboka Félix c'est que état des droits na ezo pona bilongité et ça loza UDPS o ça loza FCC to zo yebisa bino soki oyibi bakokanga yo ah ezate ke bakangi ozi téléphone allô non to zo telemela makambo na tour yo to zo kanga bino ba voler en cravate bino mutu ba détourna ka mbongo ya peuple congolais vous êtes là pour la koyiba des voleurs en cravate plutôt boye ba ke Fati Béton za wana sima na bino pour la condamner ba acte wana régime kabiliste wana lelo to zo boya yango o za tango ya Fati Béton transparence le peuple d'abord to telemeli yango maman Olivier Likambolobi wana mona mboka ritana ka jaza contre yango parce que tozo mona chef de l'état na biso misala na yazo sala transparence lelo mutu nyonso komi na kobanga voici mata eloko ya l'état komi na kobanga bika soki na yibi awa état de droit ekokanganga soki na sali na zala muluba na zala muyaka na zala ya UDPS na zala ya UDPS na zala ya FCC boye bakia état de droit ezali Fati Béton de makambu donc aye pour na ko corriger régime kabiliste o ya sali ayibi abomi atangisi makila ya peuple congolais ba détourner bon lelo yo soki lelo yo kamere o yo kutalaki dikab ami ya Fati à se retrouver lelo na makala bongo kaka ba o batikali alors bo sa musa na transparence botika maboko mila iposo ki boyibi eko komela bino na banda kuna bino mama Olivier Likambolobi wana ezo simba nango ata mokete luka ndenge nini yako conseiller mobali na yo ayeba komikene komitikela na CPI na ndenge basali ba zoba na bango na John Numbi pona ko baby ko sopa makila ndenge akomisa kinga kati cimetière ya ko boma ba kotangisa makila ya peuple congolais luka ndenge nini o koki ko yebisa mobali na yo yemo ko kene komitika na CPI ya olia ko vanda wana ko publier sur des réseaux sociaux ko luka ko bebisa ko salir image ya mwana mboka Fati Béton o zo sa musala na transparence o zo na posa peuple congolais musala sala maliboso yo za wana pona ko contredire maman Olive mobali na yo asali 18 ans atangisi makila ya peuple congolais ayibi bosale li peuple congolais yo za mwasi na yeti olala kina mbetu moko ko banda inanet ko banda banda zo pouvoir na ye de 2001 si à 2019 olala kina mbetu moko tango mobali na banda ko boma tango mobali na batu na régime na ye babanda ko détourner caisse ya l'état yo tangue mwasi na balobi c'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur yo mwasi ya malamu conseil nini yo pesa ki yo zalaki kaka wana ko puye mobali na yo makila ya peuple congolais etanga lelo ba moni mona mboka Fati Béton aye ko ta pena Congo aye pona ko bebisa ko déboulonner système régime kabiliste bolingi bo telemela ye bolingi bo bana ko salir réputation na ba réseaux sociaux to boyi yango to zo telemela yango oya ko sala musala na malamu te boye bake état de droit za wana pona ko kanga bino o za loza ya IDPS o za loza ya wapi papa na ngande ko na ministre ya gouverneur sala mosala na transparence si kama boko milai na libenga ya l'état to sengi na bino bo sala mosala na transparence so kité état de droit za wana pona ko kanga bino Fati zo sala ba jete parce que Fati na souci ya peuple congolais bino moko bomoni misala ndenge zo salama bino moko bomoni bino moko conseil na ngai etant conseil na ngai lokola mwana mboka lokola soldat du peuple nazalaka wana mpona kopesa bino masango na pesi bino nyonso bozosala musala ya l'état botika maboko milai botika moyibi na libenga ya l'état parce que état de droit ezali nasengi lisusu nazongi lisusu na maloba na nga mpona kosynthétiser ke ministre ya éducation John Tony Mwaba décision aussi pour la belle ya Georges ya Saint-Georges et ça malamu des droits de l'enfant existe alors bana on a besoin de poser rééducation besoin de poser ba encadrer bango lisusu donc décision aussi malamu te na donc bi na suka émission na ngai na pesi bino nyoso ngaka ritana voilà mon mboka la soldat du peuple na pesi bino merci ninga mozaki wana brancher scotché pour na la émission na nga na koda toujours wana kaka tous les 4 coins province à ville à Kinshasa pour ko pese la bino ba actualité ba sango ezole kana ville province à Kinshasa moi avec ngai ya bino na linga ka bino mingi na kozala toujours wana pour ko panza sango na pesi bino nyoso bozala ki wana brancher mbote na bino merci matondi mingi ndenge ba obolinga kangana ba obolinga ngate na pesi bino mbote na nga mingi à maman chérie Lydie et les via Congo toujours na pesi mbote na ngai to kutani bongo kaka mbala esima na même émission na même chaîne. Je vous aime, bye.